yangwana omoni lelo tolobeli parti ya basala nzambo na monaki na paradis na bo na monaki na enfer na ba ope na monaki bazana bo moyime kalate bakokende kuna so basere monaki na ba enfer wana beli parti ya basala nzambo na monaki na paradis na bo na monaki na enfer na ba ope na monaki bazana bo moyime kalate bakokende kuna so basere monaki na ba enfer wana oyotanga bakombo suster te natangi déjà bakombo otangi bakombo déjà ok merci beaucoup merci na banonyo soba na biso numéro ya prophète Isaac yangwana na se eza 0 eza nana otangi kombo bon natangi pasteur motema na ngai ekumisa yo nakende wapi soki na yo te ntango motema ekomaka suka opesaka ngai eyano ata na mpasi ngai nakotika yo te natingama nanga kaka seyo otelemisaka makolo na ngai esika basusu bazinda ata namoni nzele za molili nakobanga molili ya nzela te olakisaka ngai nzela esika natia lokolo ai ya miso na ngai ekomi maya komela kati na esobe obongoli pasi na ngai kolela oyo ya ngai ekomi lelo kusika oyo nazanga kilobi lelo yo ekomi yanga ambe na bonzambe lola ezofuta bien le monde les seigneurs simananto ya robaki nzama boto ko api merci na bino nyonso bozola na biso de porte tika nzama lola mona bino lola efuta bino merci na ba obazo soutenir musalo pasteur Feza Misia la bouche autorisée de l'éternel en Amazirique pe na filo muko ya motema ya bivense de homo depuis Londres maman José de que le motema papa Emmanuel na Boston pe na mama mami mbunga motema papa Blaise mbunga na Suisse au peke bazana kati ya recherche yande kona bango papa Germain ba manga donc oyo nyon surtout ayebito amoni papa Germain ba manga bomi ko binga biso na numéro ezawana parce que famille eza kuna na poto bazoluka makasi depuis ayaki porté disparu eza vraiment pas makasi bien aimé dans les Seigneur merci na Maria Bobette pauvre motema ya Fernando Pedro depuis Italie na bino nyonso bozola na biso bonzambe na bonzambe lola ezofuta simana to ya bakenza maboye to kwai wapi bien aimé dans les Seigneur to yami prophète Isaac shalom papa shalom kala moyete ozomona ante boende vraiment nazaki na misala ebele surtout na niveau ministère et puis moi ba voyage sur na sala kisala bando bazola no lo banino ko bana bango po bande ko bazolanda na pesi bango na mbote na kombo na Yesu Masia parce que wa toza déjà kati na ndako na biso to ezanda na biso donc na sepeli mingi lisusu pona kozongela bana na Nzambe po mingi pe banda benga ke tozo mona na te yangwana na yaki oeza maison na biso voix céleste. Voix céleste. Merci beaucoup papa. Isa message ni omemeli biso lelo. Bon message na memi lelo eza message ya repentance. Ndenge ni peuple ya Nzambe bakoko sala repentance ko se repentir par rapport ya biloko mokili par rapport ya ndenge bato balingi mokili mingi et puis suka nango ndenge ezokoma pona bato balingi mokili. Ok, quand ça nous fait un message, ba conséquence ni na bandeko yo badini mokili mingi, badini ko sela mokili, pa makamoni suka na bango ezala ndenge pa Isaac. Merci mingi pona yango. Nalinga ko expliquer bana Nzambe ete photo tambola na obanga Nzambe, tomi pesa liboso Nzambe à 100%. Parce que Nzambe a dit que oyo nyonso alingi mokili akoko talola te. Parce que kolinga mokili elaksini kolinga mokili yemo Nzambe biango keno oyo alingi mokili koleka ngai Nzambe moya kotalola ezate ba conséquence nango eza à partir ya envie to mona envie donc bilulela kolula omona mutu
tango aza mwana nzambe amoni eloko epa mutu mususu ye pe azoluka keno fo azala na eloko wana soki mwana nzambe alingi nzambe amoni pasi elekani tango pasi wana elekani atiki nzambe akoti na banzela mususu tango akota na banzela wana omona keno a partir wana nzambe atiki mutu nde nzambe ameka kotalisa nga babiloko wana atalisinga ke soki otali même na Galates 5 verset 17 à 21 qu'on a le dit que ba désir de la chair autobengi les désirs de la chair ba posa nzoto do ba posa nzoto ezo séparer mutu mingi na présence ya nzambe parce que bike nzoto na molimo bayokana te nzoto azana ba désir na ye esprit pe azana ba désir na ye maintenant siko biso na nzambe photos za la mingi attaché na makambo etali spiritualité tozala attaché na makambo etali lola parce que ceux qui toza attaché na makambo etali lola tokobika tokomona kembo nzambe kati na ba vie na biso nde omoni nzamba meka ko talisa nga babiloko wana ayebisa ke na kopeso ba point po batumi ba comprendre ke nzoto ndenge za wana na kati ya nzoto na biso nzamba ayeba ko enseigner ko lakisa nga bikeno na ko lakisa na kati ya nzoto na bino na kati ya nzoto ezali na biloko mususu eza na kati ya nzoto na biso ba parti ya nzoto azola kisanga ba parti ya nzoto maboko makolo misu ba masumu o esalemaka par rapport ya ba parti ya nzoto na biso nde ameka ko ebisanga abike omoni soki mutu alingi akota lola tambo ndimeli Yesu etant que Seigneur et Sauveur bosala ba repentance tambo sala ba repentance wana ezali na ba ange oyo nzambe acha pona kosala msala ya kopurifier bino na nzela makila na Yesu ngana tuni comment mutu ange nzambe a purifier Yesu na makila ya Yesu est-ce que makila ya Yesu yango moko e purifier ka mutu te abi non makila wana e purifier ka me ba ange bazo jouer ba rôle ya nzambe na nde nzambe apia bango misala wana dala kisingai ayebsinga ke matoi lisumi ya litoi tango ayebsinga lisumi ya litoi ayebsinga ke omona mutu azotambola tango mutu azotambola mona bandiko yoka maloba mabe akoyoka ba parole moko ya benzir tango ayoki yango ekoti kati na ye tango ekoti kati na ye eséduire ye elongoli na présence ya nzambe lisumu susu kana makolo na bino bato azola kisanga yebi même makolo na yo mutu azola kisena ndoto na vision to ka bo yo ozali le résister de la mort kufa osekwa nzama talisa ba makamo continue ka kufa osekwa nzama talisa auto azotalisa osu yango na ndenge donc don wana nde nzamba apesanga yango amemanga en extage pona kolimbolela bana na nzambe amemanga en extage ekozala na moi ekozala na intercession ekozala na butu azomemanga miso ezalaka tokozala na kati ya intercession boye ba 18h nzamba azwinga ameminga abandi kolakisa ngai bamakambo anodo oyo ede biso opesaka caméra papa expliqué azwata na ye nyonso aexpliqué bana nzandi début à la fin message oyo ke amemi biso lelo a partir wana abandi koenseigne nga abandi kolakisa ngai babiloko ezosala kene mutu azala mutu ya kotosa nzambe to pe obanga nzambe parce que na kati ya vie soki otosi nzambe te otamboli na ndenge ya mabe okendeli felo abandi kotalisa nga lisumu mutu azosala na nzela koyoka lisumu mususu mutu azosala yango na nzela komona abisinga ke misu ya mutu emonaka etango misu ya mutu ezomona komona wana ezomona okomona mutu mususu lokola David alula mwasi ya bato na nzela ya nini ya misu na ye emonaki tango amoni do asumuki ozomona ke misu emoni me na mtema kuna abandi kopense bapense ekoti makanisi mabe ekoti ta makanisi mabe wana ekoti mbala moko mutu asumuki akomi séduit abandi kolakisanga lisusu abike na kati ya nzoto na yo même maboko eza pe na ba rôle mususu ekokosala pe ya mabe rôle lokola nini masanga okomona mutu azomela masanga mena tango mutu azomela masanga wana azomela ayebisaka ke mingi pe baloba kono nga vraiment nalingana natika masumu nakoka te satan azoséduire nga satan azobundisa nga nde bayebisaka ke bato mingi badémon na lie de tourment bazotourmente bango mingi
bazoni okola bango mingi pona nini parce que ebele bakosela Satan mingi balobaka Satan saliboy bademo ba saliboy mais na minute wana omona mutu amela masanga loboko ezo simba vers wana ya masanga eza loboko nani abi loboko ezo simba vers ya masanga eza loboko ya mutu mususu te eza pe ya demote eza loboko na yo Satan yaka atindi mpepe tango atindi mpepe mutu akofungola porte eza yo eza ndenge moko pe na nzambe ye ayaka azotoke soki atoke yo fongoli motema akoti asali Satan pe ezaka ndenge wana soki yo boyiki na omela masanga te jamais vers ya masanga ekota na monoko na yo pe mbala moko omela masanga jamais loboko wana ezosimba masanga wana eza loboko na yo nde abandi kolakisa nga ayebisina ke non faut bato bacomprendre yango parce que eza na bato mosusu bacomprendre te abi même minoko na biso maloba baparole mosusu tolobaka ya mabe donc na nzela baparole na yo ekokotisa na lifelo omona mutu mosusu soki azoloba maloba mabe omona mpe azotiola bato soki azoloba eza na bavene donc soki alobi parole moko omona esui yo donc okolinga lisu te okosepela lisu te mpona nini parce que maloba na ye eza mabe nde bayebisaki keno eza na ange oyo azali chargé na makambo wana mpona kosokola bato na nzela ya makila na Yesu parce que Jésus Christ ndenge akufaki Jean alobi yango nini Jean bien te voici l'agneau de Dieu qui ôte les péchés du monde do makila Yesu masiya wana Yesu azana nguya ya kolongola masumu ya mutu Yesu azana nguya ya kolongola ba péché nyonso biso batu tozosala na nzela ya makila na ye nda bandi kolakisa ngai po babike ils ont vaincu à cause du sang et des paroles de leur témoignage. Abi peuple ya Nzambe bazobeba a partir biloko nzoto na bango ba partir nzoto na yo maboko na yo matoi na yo mnoko na yo olobaka nini oza mondimi meti lelo mnoko na yo olobaka maloba mabe oza mondimi ti lelo miziki ya mokili otika koyoka te mais oyokaka yango tous les jours oza mondimi ti lelo vie ya babar vie ya bahotel ba vie ya mabe ti lelo ozo continuer yango soki okufi okende na lifelo nde Nzambe abandi kolakisa nga tomona ndeko na biso Ezaïe ndenge nini Nzambe akutanaki na ye parce que Ezaïe pe Nzambe akutanaki na ye ameka kolakisa ye ba makambo atalisi ye pourquoi ye Ezaïe azaki déjà na position ya mabe et puis Nzambe aboyaka ete parce que ye alelaki ke Nzambe alimisa ye Nzambe asunga ye Nzambe ayokelaki ye ma babina Ezaïe 6 verset 4 les portes furent ébranlées dans leurs fondements par la voix qui retentissait et la maison s'est remplie de fumée. Alors j'ai dit malheur à moi, je suis perdu car je suis un homme dont les lèvres sont impures. Un homme dont les lèvres sont impures. J'habite au milieu d'un peuple dont les lèvres sont impures et mes yeux ont vu le roi, l'Éternel des armées. Mais l'un des séraphins vola vers moi, tenant à la main une pierre ardente qu'il avait prise de l'autel. Avec pincette, il en toucha ma bouche et dit, ceci a touché tes lèvres, dont l'iniquité est enlevée, et ton péché est expié. J'entendis la voix du Seigneur disant, qui enverrai-je et qui marchera pour nous? J'ai répondu, mais voici, envoie-moi. Awa Nzambe tango alaksinga ba makambo wana atasinga ke même un homme de Dieu ou une servante de Dieu tango zo salela Nzambe donc faut la laver na makila na Yesu faut leka na brisement ya Nzambe mnoko na yo faut ezala bien enseigner mnoko na yo faut échanger maloba na yo faut échanger donc faut comment mutu ya bien Ezaïe pe alela ke pa Nzambe abiki na Nzambe ya masumu lelo na moni lola parce que Ezaïe mona lola Nzambe ameme na lola po batu mingi ba comprendre te bandimi ba sambela mais bandima te ke lola ezalaka bandimi bazo sambela bandima te ke lifelo ezalaka alors que nyonso tolobaka awa eza na kati ya Bible parole wana kola ebsenga ke non c'est que je vais te montrer est déjà écrit dans la Bible mais je te le montre expressement afin que tu en parles au monde avec insistance abike makambo na kolakisa yo eza na Bible mais nazo lakso yango po
bato ebele ba se repentir batika makambo mabe nde omoni ndenge to lobelaki ke bato ebele bazopengwa na nzela maloba na bango bato ebele bazopengwa na nzela kolula nde toza boye mutu na mutu eza na vie o nzambe abongisela ye eza na ba limite siko nzambe ayebisaka ke ezela na lakisi ba limite ndenge bato babebisaka ba limite na ngai nzambe exemple ngai nzambe nalobaki ete mutu wana nazopambola ye na 2020 mais mutu akomi pressé à partir ya 2016 akomi kolinga ete eloko oyo ngai nakopesa na 2020 azwa yango na 2016 bien azwa yango na 2017 tant mutu akomi kolula ndenge wana à partir wana nde Satan ayaka mpona kodevie bato na banzela ya mapambolo ngai nzambe nabongisa omona soki okomi pembeni nzambe apambola yo okomi pembeni nzambe avisite yo nde koyebisaka keno nde na temps wana Satan atindaka bademo mpona koséduire bato mpona kolongola bato na vrai lipamboli oyo nzambe abongisa nde ayebisaka ke baserviteur de Dieu ebele baza séduit nini ezomema basala ya nzambe na lifelo omona mutu azali mosala ya nzambe munene mutu azali moyembi monene asalela nzambe misala ebele mais suka nango oya osutuka akoti lifelo suka nango ake na lieu de tourment ndenge to expliquer yango keno lifelo eza deux parties première partie eza lieu de tourment esika otobengi séjour de mort esika bademo bazobeta bato bazopinir bato bazoniokola bato nsima nango ntango Jésus akoya kosambisa mokili nde bato bakobwakama na lac de feu oyo ekozala éternel na bademo bakozala kuna na souffrance na bato balandaki Satan baagent du diable bango nyonso bakosouffrir ensemble nde nzambe ayebisaka ke fo bato bateyama kati na makambo oyo bayeba ke lolo eza lifelo mpe eza namona mosala ya nzambe mosusu ya munene na mokili balakisi ngai ye kola ayebisaka ke nakotalisa so mosali moko asalaki mosala ebele ya ngai nzambe nzambe alakisi ngai évangéliste Billy Graham atalisi ngai ye ntango alakisi ngai ye abe omoni mosali oyo naponaki ye mpo asalela ngai mais convoitise bilulela koluka lokumu mokili koluka koyebana basali makambo minene parmi bato basali makambo mais asauvaki ame na ye te or nalobaki tina nini mutu azwa biloko ya mokili azwa mbongo azwa badiama bongo azanga lola eza pasi mingi nde alakisi ngai ndeko na biso mosala ya nzambe Billy Graham aza na souffrance na kati ya lieu de tourment na enfer aza na kati ya pasi mpe natuni nzambe pourquoi aza na kati ya pasi oyo boye alakisi ngai azalaki na bakonzi mosusu oyo abandaki kokutana na bango bandaki kokutana na basali ya nzambe mosusu bandaki kokutana mpe na basali mosusu bakonzi ya politike ya mboka na bango na Amérique nde apartir ya wana bainitiaki ye na kati ya misala ya molili donc akotaki na kati ya ténèbre ya bafranc-maçon ntango akoti na ténèbre nde ngai nzambe nabwakisaki ye nde balakisi nga tata moko azalaka mpe mokonzi ntango balakisi nga mokonzi wana bayebisaki keno omoni mokonzi wana ye nde mutu oyo mpenza akotisaki na kati ya bamaison wana peut-être okoyeba yango mwana nzambe mpo comprendre ke mokili ekomi na suka alakisi nga Bill Clinton abisi nga keno Bill Clinton wana nde azalaki moko munene oyo vraiment akotisaki na kati ya banzela wana do balongolaki mosali ya nzambe na nzela na leli esalinga pasi mingi nayebisi nzambe oyebi makambo olakisa nga mpona basali na yo bato ebele bandima yango te parce que même temps nalobelaki makambo ya ndeko na biso Marie Misam bato mingi bandimaka te mais lelo oyo bato bakomi kondima mingi bakomi comprendre bamosusu mpe babenga o prophète vraiment ndeko songolo mpe azwaki message wana mutu tel mpe amoni makambo wana mais ntango ngai napesaki yango ebele babandaki comprendre ngai te ntango nzambe ayebisaki no makambo wana azolakisa yo fo bato bayeba yango basala ya nzambe bakeba balongo na envie soki ta ya nzambe nano ekoki te mpo pambolama keba kokotoye basali oyo basi bapoli keba kokotoye basali oyo basi balongwe na nzela parce que soki ozo continuer kokotoye bango ozo continuer koluka basali wana parce que bakomi na mbongo ebele parce que bayebani mingi yebaki yo pe okoya kobeba kolo ebisinga soki otali na Apocalypse chapitre 3 verset 9 omona yango likambo nini ongai nzambe natalisi na Apocalypse 3 verset 9 tokotanga yango babi voici je te donne de la synagogue de Satan qui se disent juifs et ne le sont pas mais qui mettent voici je les ferai venir se prosterner à tes pieds et connaître que
je t'aime et c'est moi qui t'a choisi. Awa nzambe azoloba keno batu mingi bami ponaki, batu mingi babima basale ya nzambe, basale laki nzambe msala, mais suka nango bapengwi balongwe na nzela ya nzambe. Mais bino botikala na kondima na bino, bokangama na kondima na bino, bopengwa te. Abi kanisa ndenge nini ondima kinzambe, kanisa ndenge nini ndenge olingaka Yesu, mais mingi tolinga Yesu meti lelo tokoka sute. Yango na nzamba asunga biso pona kotala kaite basale ya nzambe ya minene bazokende lifelo ezo pesanga passe mingi ayekola kisanga isu musali moko bamsuba ebie passé Guinée Cham balakisanga ye na lifelo nzamba ayekola kisanga azana enfer kaka na makambo nazo continuer kolobao po nini kolinga biloko ya mokili kokota na ba maison koluka lokumu mokili ebele baloba keno makambo zolo wana eskeza ya solo mais nazo expliquer batu keno photo keba na basale ya nzambe to keba na msala ya nzambe so nzambe abengi yo nano apamboli yo te zela tana yo ekokisanga po soki oza pressé olingi lokumu olingi batu bayeba yo olingi omonanaka olingi oyebanaka nde a partir wana batu ebele bazozala effacé koyamba Jésus-Christ étant que Seigneur et Sauveur ezali assurance ya lola te. Parce que ceux qui ont yambi Jésus étant que Seigneur et Sauveur, ils allaient le colosi passeport. Mais kokota na lola poko ta chose ala na visa. Visa lola ils allaient Saint-Esprit. Tango ozana Saint-Esprit yende akopeso makoki ya kokota na lola. Mais Saint-Esprit wana po vanda kati na yo. Chose ala mutoyo ozobanga nzambe. Parce que la Bible le dit, c'est le Saint-Esprit qui nous convainc pour ce qui concerne les péchés. Molimo sans tout temps waza kati na yo yende apesaka souci soki oza mwana nzambe ozosala masumu oyoka kutu ata pasi te otubelaka te olela kutu te po lele pa nzambe nzambe limisanga vraiment nasali mabe nalongwe na nzela na yo otubelaka te wana eza mabe makasi nzambe alakisinga basali ya nzambe baza ebele tokolobela yango étape par étape ke tant toza bana nzambe tokeba nzambe alobi yango na kati ya Matthieu 10 verset 27 abike secret moko epa nzambe ezate abi makambo na websi bino na secret fo bobi misango na miso bato po bato bayoka yango pe bato bayeba yango alakisinga mosala nzambe wana Guinée Cham abisika ke aza na enfer po nini à cause ya biloko ya mokili apor ya lokumu ya mokili kokene kokotoye bato mususu abisika ke bakabali vivre eza biloko moko o epengwisi bana nzambe elongoli bana na nzambe ebele na kati ya présence ya nzambe yango wana nga nzambe na biso basala nzambe mususu fo ba se repentir balakisinga msala nzambe wana na lifelo azo souffrir azo mona passe na tuni pourquoi azo mona passe ba bisinga ke non ngai nzambe bato musu na pona bango te bamsu na benga bango te bamsu bango moko bazo komi kotsa na msala ya nzambe bamsu bango moko bazo ya epa ya nzambe omona muto akomi epa nzambe amipesi titre comme pasteur muto aye epa nzambe asotoproclame na komi prophète na komi évangéliste nde yango wana omoni séduction esika ezosalema ayebisaka ke église soki ezosalema église esalemaka te lokola business église eza te lokola boutique moko boye muto asali po ete ye esungaka ye mais église fo koyeba ke ezali temple oyo bato bazovanda mpona kozela bozongi na Yesu Masiya donc église esalemaka mpo bato bakota na lola mais lelo baéglise ebele esalemi na baintérêt moko boye baéglise ebele esalemi mpona lokumu ya mosala ya nzambe baéglise ebele esalemi mpona lokumu ya motu soki okoti na église ya ndenge wana okeli felo okota lola te tala ebele basala ya nzambe oyo nzambe azolakisa ngai na lifelo nasi nalakisa mpe basala ya nzambe mosusu oyo namona na paradis bao balanda baémission mosusu basi bayebi tolakisa yango d'autant nzambe azoloba aoloba pamba te soki okelanda kaka bato bayebisi ono kolanda makambo wana te kolanda boye te kebisa motema na yo kebisa molimo na yo parce que kala te Jésus azoya soki Yesu akuti yo na étape ya mabe yozala pasi mingi nzambe ayebisanga ba message oyo tango azoyebisanga soki abike no kende siko kopesa message na yaka na pesi yango soki abikoloba te na oloba te yana ba message musu na sala yango même inane na oloba te ti Seigneur opesa autorisation parce que yende mutu azopesa ba révélation wana kolo alakisinga ilola alakisinga lifelo abandi kolakisa ngai bato pourquoi bazo père de vie éternelle ba serviteur de Dieu eza makambo lokumu eza makambo koyebana eza makambo orgueil donc faut ba serviteur de Dieu batika orgueil nzamba bisenke ba mikitisa alakisanga basala ya nzambe mususu ya minene
na ya ba pays mususu abisi ba message eza pour na monde entier na ya ba pays mususu ba kolandango faut ba se repentir atali singai abisi que non même ba pasteur lokola pasteur beni in faut repentance moko eza sincère asala ki repentance mais eza ki penza na profondeur te faut adinda na kati ya profondeur ya repentance ponga nzambe na yambaye pe na sungaye tant nzamba tasinga likamba passer beni in esala ngai passe mingi de na lelaki pa nzambe na bi pourquoi Seigneur parce que biso tolanda basali wana to sepela na musala oyo ba basali parce que baza bato oyo basali misala ebele pona yo babandaki kala bazo continuer osala musala wana mais nkolo abike non pas ezake babanda kananga mais suka nango bakotaka na makambo mususu esengo ezali pona ba o bazo se repentir ala kisinga ke esengo eza pona ba o bazo se repentir bazo luka ngai nzambe bangonde bakobeka ayebisina ke même ba pasteur lokola passé oedep yepe faut repentance moko eza sincère ayebisina ke église wana esengeli bate ya retour ya Jésus Christ bate ya kaka ba délivrance pamba te na bozu ya mokili faut bate ya retour ya Jésus Christ parce que yekutwaza 4 fois 0 nzamba bandiko la sande ngwana ayebisina ke donc 100% bazote ya retour na ngai te bazote ya message na ngai te yebisa basala ya nzambe wana bate ya vérité balobela batu vérité bayebisa batu ke loleza lifelope ezali soki te bako finir koya na enfer mais ngai Yesu naza na posa te bango baya na lifelo bakota lifelo mais posa na ngai ezali babongola mitema bazongela ngai bayoka ba histoire ya bandeko musu ndenge bakoti na lifelo mais bango nde ba se repentir baya lisusu na esika wana te mutu aza na bomoi azali capable ya kobongola motema tant que nano okufite nzamba aza capable ya kolimbisa masumu na yo c'est pour cela tozolobela makambo wana to musunkolo ayeko yebisa ngabi omoni pasteur oyo zomona Jimmy Swaggart azali pasteur moko batebele balobela epe maloba mabe nde place nzamba yebisa nga izana batu mususu bazalaka na mokili nano akufite mais ba esprit na bango ezana lola ayebisa bandimi ya solo o nyonso bazakati na Yesu Masiya na ndenga solo do ba image na bango spirituel ezaka déjà na paradis do nano okufite kotoyo mais déjà esprit na yo ezakuna do to vivant ndenge wana ndenge Paul pe alobi yango abike naza na mokili mais molimo nanga eza na likolo esika Jésus Christ avandi na loboko ya Nzambe tata abike nous sommes assis à la droite du Père là où Jésus Christ est assis à la droite du Père do biso pe tozali wana dala singa omoni passé Jimmy Swaggart donc nzela na ye eza kofungwama toyebi ke nanu nzamba azwa ete nanu akufa na ete mais azali awa na bomoi awasala msala nzambe aza kopema donc nzamba yebisanga ke asi alimisa masumu na ye mutu musu okotanga masumu na ye okobana kotanga lisumu ya mutu asala boye mais soki nzambe esi amoni repentance na ye nzambe pe akoko témoigner yango po lelo ntango tolobela makambo basala ya nzambe ebele ya bato bamenansaka biso bamusu meme na nzela baapele namona bamusu bazobenga komenanse likolo ya bapaster nzambe ayebisangaki eyebisa bato bandimi bazala bafanatike ya bapaster te zala fana ya Jésus Christ ntango nzambe azopesa message bikisa molimo na yo kotala gauche te kotala droite te abandi koyebisa ngai ayebisangaki même paster nani prophète Tibizio Swa ye pe alanda bamessage ya nzambe ase repentir pona nini parce que yepe azote ya mingi makambo ya mokili ba richesse ya mokili kaka ba délivrance mais makambo etali lola ate ya kangote faut ayeba kote ya yango po soki ba kote yango te ba ko regretter soki ba ko se repentir te bazongela nga nzambe ekozala passe ngana ko bwakisa bango pona libela mais comme bazana bomo ta ezananu ba koko se repentir ta nzamba ebisinga makambo boye esalinga passe mingi yambo mona mikolebele na legate na vandi na zelaka yemo nzambe apesa temps kwete to pesa lisusu ba message oyo pona kosunga bana na nzambe toke ba bien-aimé ke bana mokili oyo mokili koleka kolia ekoleka ba fete ekoleka kolate ekoleka biloko to ozomona ekoleka tina nini ozwa nyonso me orate lola éternité na yo okofinir yango wapi okosukisa éternité na yo wapi lelo to sala na mokili ko sala 50 ans musu azo sala 60 akufi ata umeli ndenge nini même ba bazo sala ba 90 omona ka bazo kufa balakisanga bato ebele même ba politiciens ebele bakota lifelo
bamusu bazaki bakonzi minene bakota lifelo balakisanga baopposant na lifelo balakisanga bato ya politique na lifelo nzambe ayebisinga mpo na nini babanga ngai te batosa ngai te yango wana omoni bapoliticien misato mibale na enfer na cause ya misala mabe bazangai kotosa ngai nzambe bakoti na bisika wana tokeba bien aimé faut to se repentir to luka nzambe to mipese pa nzambe na lolenge oyo esengeli kolanda batu te tango ozolandaka ba message oyo yo kotala gauche te kotala droite te mitala entre yo na nzambe soki yesu lelo aye osuka wapi parce que biloko nyonso ekoleka kolia ekoleka miziki ya mokili ekoleka lokumu ya mokili ekoleka tous les serviteurs oyo bazotambola bien te kolo yebisanga ke faut base repentir kolo ameminga alakisinga réunion ya basale ya nzambe moko boye ntango alakisinga réunion ya basale ya nzambe wana namoni bazosala réunion namoni demo moko atelemi na forme ya satan ye moko demo wana azobenga azoloba napesi bino mission mpona destruction ya baserviteur banouveau serviteur de Dieu ou bien bajeune serviteur nzambe ayebisanga ke lokola Congo eza na promesse ya kobikisa bato ebele Congo ekoteya mokili mobimba te Congo ekobikisa bato ebele yango wana satan azozwa deja bajeune serviteur mpona koinitie bango na kati ya bakabale vive koinitie bango na kati ya makambo ya ténèbre mpo bakota lola te mpo mosala wana mpe esalema te satan asi abandi kokanga esi abandi kozwa baserviteur de Dieu mpona kodétruire bango yango wana bandimi esengeli kobondela mingi ntango ozokende église tuna volonté ya Seigneur tuna nzambe eske oyebi église yango obi oyebi yango te soki oza pasteur ere moko mpe esalaka prière epa nzambe ozotuna eske nzambe oyebi nga to oyebi ngai te kombo na nga na lola eza to eza te nzambe aza capable ya kolakisa yo soki kombo na eza na lola soki mpe eza te balakisa nga église moko kolo amemaki nga atalisi nga église ntango alakisi nga église wana nakoti na kati église namoni bato bazosambela pendant que bato bazoprier nakuti kuna na kati enlèvement esalemi na minute wana ngana bandi kogangela bango bino bozoya église mais masumu bozotika te bozoya kosambela kindoki bozotika te bozoya kosambela bolingi kobongola mitema te ntango nasilisi boye mpo mbala moko namoni enlèvement esalemi tango enlèvement esalemi namoni bato babandi se troubler bamosusu bakomi koluka base repentir mais yesu esi aye na minute wana ntango jésus aye mbala moko bato bakomi koluka lisusu babongola mitema jésus ayebisaka ke esili c'est fini bato bakobongola lisu te nde nakomi awa esili namoni 4 personnes église mnene mekolo alakisaka 4 personnes bamati na enlèvement bao nyonso batikali bakoti na lola te nakei nayebisi pasteur ya église wana nayebisi ke nzambe alakisi ngai église na yo fo te ya mingi retour ya jésus christ fo insister mingi mpo bato bazoyokama te ya me bazose repentir te nayebisi pasteur keno yo nde sala mosala wana ya koteya mpo nzambe alakisi ngai keno 4 personnes bakozala sauve malgré église eza mnene namonika 4 personnes pasteur wana aleli ayebisi ngai ke prophète bondela mpo na église na ngai bondela mpo na église na biso lokola nzambe apesi yo message wana ezali message po ete ngai navanda nango te me tolakisa église po ete basi repentir nzambe amemi ngai na église mosusu abandi kotalisa ngai église wana na limete namoni église yango ezaki minene nakoti nazoka bato ebele bazoprier sikoyo naluka bato wana ere moko nayoki bazosala adoration na sepele na adoration yango gabi adoration okitoko makasi na bandi oluka bato nazoluka nazotambola naomona bango te natuni me ndenge nini ngai nazotambola naluka bato naomona bango te nzambe ayebisanga ke oyo ezali église oyo ezake mosala ya nzambe pasteur esi alongwa na nzela na ngai yango wana ozomona bato bazomonana te epi tala kuna na se na niati ayebisanga ke bato yo ozoluka potopoto wana ozoniata nde bato yango bango wana na leli na bi oh Seigneur vraiment esalinga susi makasi bato ebele onga na monaka nzokanda eza bato te eza nango potopoto ayebisanga oui bato ntango bazosala baalliance na satan yebake baalliance wana bazosala satan ayebaka koinfluence akotia influence kati na bandimi oyo bazaka bafanatike ya bapaster bandimi oyo bazaki bakota na bango lola te nde bango wana mingi balingaka kokende bisika wana nde omona keno bato balingi mingi miracle eza biblique
miracle ezali sumte miracle salemaka Bible elobi ke miracle ko landa bino obozo salela nzambe mais jamais yo musala nzambe olanda miracle ou bien yo mondimi olanda miracle mais yeba ke Jésus Christ asala yo po mona bolamu faut kondimela ye pe ko tosa ye do ko mona grâce na nzambe tant na leli bongo à la église wana ba penza ya kokota lola bazalaki na bango te tant na nzamba ye kozongisanga na bandi kolela na yebisi pe bande komsuke esalinga pasi na kemona servante de Dieu moko na paradis tant na moniye na mokili boya zaine vraiment na église munene te azaine pe na batu mingi te komona ezaki kaseka servante wana azai ko salela nzambe mingi na ba hôpitaux ko kende kotika biloko na ba hôpitaux ko kende kotika biloko na ba orphelinat kotika biloko na ba prison mo pe to banoke na ye e omelaki te nzambe azwi akufi simanango nzambe akela kisanga isika acheye na ke kuta ye na paradis azai na esengo makasi azai vraiment na esengo makasi azai prophétesse na tuniye awa uzawa pa ebisa non naza na paradis naza na esengo mingi parce que nzamba salinga grâce ya okota na paradis na moni paradis naza na esengo alakisinga ndako na ye ndako na ezaki penza immeuble moko amlai na tuni pourquoi immeuble esalemi ba ebisa que non immeuble na ye wana esalemi à cause ya misala malamu asalaki abanda kotala borphelin abanda kokende na ba prison abanda kokende na hôpitaux abanda kosunga bato kosala misala malamu do misala wana asala yango etongeli ye ndako oyo do ba matériel esalemi kuna ya kitoko ndako yango ezongala ezaki transparent ngabi muninga nzamba asali yo grâce au moni awa okoti awa na lola biso penza eza pasi toyebi te ayebisa ke non ezali misala bozosala ndenge ozosala misala wana nzambe azomona yango azokonte yango mais faut ko persévérer eloko ya motuya ezali ke faut kozala na persévérance pour nzambe abi celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé donc oya koyika mpiko tina suka akobika lelo nzambe aza na besoin bana nzambe tolanda batu te tozala sima batu te mais tozala sima ya Jésus Christ so toza sima Jésus Christ Jésus akosunga biso po ete yende aza nzambe Dieu créateur ozoyoka Dieu créateur eza Jésus Christ yende mtu aza nzambe solo tango abandi ko revelinga makambo wana kolo Yesu ayebisi ke na kolakso mwana nanga alakisinga mwana ne wana kaseka wazaki msali na ye esika kitoko makasi ya jui sima nango akela kisanga su mtu na paradis na ketala mtu wana ndeko wana zaki ko prier na catholique na teyakaye na lakisi Yesu Masia abandi ko expliquer que non ngana banda okende na ba mai na ba fleuve moko to okende na ba sango to banda ko sala ba pouvoir na biso bazo sanga que non na ko solo la pena papa nanga na ko solo la pena mama nanga abi jour to kei na sango wana apesi biso poudre moko tango apesi biso poudre wana to bandi ko invoquer na ba parfum na côté ya mai quand to invoquer esprit ya papa na biso ebimi ebandi ko lobelanga tango ebandi ko lobelanga ebandi ko ebisa ke non ndeko za wana ici ozui eloko oyekoluka abito beleli esprit ya mama eyakite siko tana na zongaka na bandi ko tala mama banda osambela mingi siko esprit ya mama eyakite c'est que mama ndenga banda osambela mingi yango wana tanto eko invoquer comme ne awa emonanité ngana ebise oui yango wana omoni ke sango amemaki na ndenge ya mabe mais nzamba asali yo grâce nzamba asali yo grâce parce que mama na yo lokola bika na ye kondima mama na yo pe esali ke esunga yo pe na sima oyeba vérité omoni ke esprit ya mama na yaki te wana ezaki ba démon bible lobi okende ko solola na bato bakufa te okende ko solola na bango mais na ba révélation de nzambe soki a permettre que alaxo makambo lokola jana île de Patmos alakisa ye bato bakufa alakisa bato bazana lola bazana lifelo nzamba autoriser yango mais ezali ya yote ya okende ko luka banganga ya ko luka ba magicien po solola na bato bakufa abando pesenga bilo mso azaki nango ba si appelé ba bilo kwana tu na tumbi yango kana na tumbi abandi ko sala repentance nzamba f5 no zongele lisusu na zongi na ke côté ya ye na sali prière suka e umela kitenkolo ayeko zoyer nzamba asala ye grâce na moni na paradis kana moni na bi mama Colette vraiment au côté na lola mama Colette wana azo f5 nous nazana isengo mingi vraiment merci pour na message au pesanga merci pour na ba conseil au pesanga ba conseil wana esali ke nazala sauver
ba conseil na yesali kenaza la sauver kutu ndenge na za wana zo kende na kuta nsusu na Jésus Christ na paradis na moni place yango eza kitoko makasi ba fleur moko ezongela banda kumoko ya kitoko makasi ngape na sepele ngabe non ngape msala na sali na sepele nango parce que vraiment na tei mutu sima kote aye kolo aye kozwaye mutu yango pe akoti lola eza esengo mingi pona nga na eza esengo do tozo solo la lokola kana mokili yao parce que batumi ba comprendre te Nzambe abanda kokita na paradis na Eden chaque soir kokutana na Adam na Eve azo solo na bango projet Nzambe ezalaki non fallait asolola na mutu tout le temps donc soki Adam na Eve bapengwa te mbele ba grâce to mona lelo mutu ake amoni lola azongi mutu ake amoni lifelo azongi mbele ba makambo na eza na mutu nyonso mbele batu nyonso bakenda na lola bazokena lola bazongi bakena lola bazongi mais siko loko to komi na mikolo ya suka yango na Nzamba panzi grâce ango kati na batu msusu bamona ka lola bamona ka pe lifelo parce que to komi na suka po batu mi bazo poser ba question ndenge nini bino bokenda ka bomona ka lola bomona ka pe lifelo mikolo ya na kolakiseke Nzamba amemanga kana lola te amemanga kana lifelo te amemanga pe alakisanga pe na ba monde ya ténèbres bisiko satan zo travailler bisiko ba sorcier bazo travailler donc zo mona ke alakisanga ba makambo ebele ya mona kati ya livre vision céleste du temps de la fin de sika makambo ezali awa balobeli makambo ebele na lobi makambo ebele makambo nyonso na komia na kati ya livre d'autango ozwi livre ezaladi dola soki ozwi livre ekosunga yo oko comprendre makambo ebele na kati ya livre vision céleste du temps de la fin Nzambe asunga bana na Nzambe parce que mutu nyonso oyo akondimela Jésus Christ lokola mokonzi pe mobiksi na ye akozala sauvé bien aimé kotala gauche te kotala droite te yebi ke bato bazo finga biso bazo chola biso mais yo landa Nzambe talela Nzambe akosunga yo soki nano yamba yesu te landa na prière oyo loba kolo Yesu na yambe na motema nanga zala mokonzi pe mobiksi nanga limbisa masumu nanga kobanda lelo na boyi Satan kobanda lelo na boyi masumu nazolanda yo sunganga pona kota na lola na kombo na Yesu amen vraiment kolo asunga bino vraiment kolo asalisa bino eza esengo mingi Nzamba pambola moko na moko na ndenge bolandi message bo soutenir ministère na biso cité Jérusalem tozali wana soki bozo sunga pe misala Nzambe ekozala malamu mingi tozali awa pe na ba Palvin tala misala bazo sala boye soki yo mwana Nzambe obikenda ngape na kotinda micro na kotinda boye na soutenir misala wana o soutenir obengi ekozala malamu mingi Nzamba kotika yo te Nzamba kopambola yo yango wana omoni lelo tolobeli parti ya basala ya Nzambe na monaki na paradis na bao na monaki na enfer na bao pe na monaki bazana bo moyime kalate bakokende kuna so basele pa monaki na ba enfer wana oyo tanga ba kombo suster te natangi déjà ba kombo otangi ba kombo déjà OK merci beaucoup merci na banonyo so bana na biso numéro ya prophète Isaac ya mwana na se eza 0 dana na nyo otangi kombo bon natangi pasteur Billy Graham na pasteur Guinée Cham bazana enfer à cause ya bilulela ya biloko mokili quand papa le betadika yemoko na million tepe na boya on te tadika yemoko bonzambe na bonzambe lola yezo futasima na to ya robakenzama boto kwa merci na bino to bolanda ki biso bozika toujours connecté na meilleur site na biso la voix céleste nzela lola tozoko merci Arnold bye